Oui, bandeko balandi to komi wapi esengweze anga ndenge to mesala ko kutana moi mbula butu ko servir toujours la République démocratique du Congo o eza mboka na biso. Lelo oyo Kinshasa elamuki ndenge nini? Bapel bandeko bako benga par-ci par-là bandeko ya maluku na mikau babengi pe biso lokola. To kitaka kuna de laksa bino na site moko dossier ya Bangombe. Elia Maluku ndeko na biso Papi Empiana député provincial ya commune Maluku. Est-ce que tous avez une vacances parlementaire biso za ba journaliste bino ne bo votama po memela la population malobe pa ya bakonzi bandeko ba ko souffrir kuna na ba village soki combien de villages bandeko ba ko souffrir ba ko belela. Chef Maïndombe, dans le Biboya, chef Maïndombe a commis qu'on torturer bande konaye, topé bateau ya ko azana ndingisa ya ko gérer. Ba chef Moussou c'est ba village Moussou amike 12 villages o ba déclarer que ko tekama nani a teri to yebité Bangombe ba uta wapi o ba relève le ba to yebité ndeko papi Empiana to sengi na yo ko besoin éclaircissement nini ko leka kuna ko na maluku bande ko ba ko lela. Chef Maïndombe, makambo kosala kuna na la police na bateli musu kotanga bango ate toyoka kibiso nyoso tu makambo oyo ndenge mbilinga ezala makambo eteli ba chef coutumier secrétariat général organisation oyo esangisaka ba chef coutumier nyoso ya Congo mobulu ezali kuna ndeko na biso Sa Majesté grand chef coutumier ya mboka oyo ya basuku ndeko na biso Fabrice Zombi akobelela na mokonzi mboka soki akoki kofanisa ba chef coutumier tope na bokasite na ye aluka ta conseiller moko asangisa ba chef coutumier nyoso baluka président na secrétaire général donc baluka bato ba diriger ba chef coutumier nyoso ya Congo parce que kuna mobulu ezali bolanda ndeko alebi ya postulé comme président a géré a kamba chef coutumier nyoso ya Congo ndeko na Fabrice Zombi to kendaki kuna bona na déclaration nini ya kosenga pour être kimia ba respecter ba chef coutumier ya Congo kimia kota na zone wana ba chef coutumier ya Congo bona na bokebiso ndeko na biso Sa Majesté Fabrice Zombi nini alobaki. OK, Sa Majesté moni bino awa osangani longo na ba chef coutumier ba komu na yo to yeba bo sangani lelo pona nini? Non, to sangani lelo te, to sangana ka. Sangana ka déjà mais pour lelo siko sangana chaque mais pour lelo. Na ba kumu na ngai te, na ba kumu ya Congo. Donc ba kunji mabele ya Congo. Je pense que la fois passée nazalaki na yo na caméra na yo awa et na caméra ya bande konyo sur télé 50 RTNC tolobaki ete mfumu basuku oyo azali représenter légal ya chef mini Congo, grand chef mini Congo. Donc Sa Majesté King Fabrice Zombi to salaki organisation oyo ya ba chef nyonso ya ba kumu nyonso ya République démocratique du Congo pamba te to bundela intérêt ya ba chef traditionnel congolais ndenge moko politique ezoko bundela pona intérêt ya ba politicien et nous aussi les chefs traditionnels tozo bundela intérêt ya ba chef traditionnel congolais. Cela veut dire état que roi Congo état que mfumu basuku na zwaki mokano ya kobundela ete kiti ya ebonga oyo to bengi na kombo ya ANATC. ANATC ezali alliance oyo esangisaka ba chef coutumier congolais oyo ezwamaka na indépendance tango Congo ekendaki kozwa indépendant. Alors na pare ya biso ya ba chef coutumier nde basalaka alliance yo to bengi kombo ANATC et ANATC wana nde ezali eloko il faut eluka koma ya kubundela ba intérêt ya ba chef traditionnel. Mais malheureusement que ANATC to yaki ko tomber na piège ya bakonzi oyo bazalaki soki solo te na souci ya kosalisa ba chef coutumier yango wana to sengi alternance na kati ya ANATC to sengi na mokonzi ya mboka premier chef coutumier monsieur le président Félix Tshisekedi. Cela veut dire gouvernement congolais, notre président de la République
atala na sima na yebi ete atieli biso ministre ya affaires coutumier. Mais mingi na kati ya ministère ya affaires coutumier, il y a pas de chef coutumier. O basaka na kati wana bazalaka te. Et toyebaka te ezali ministère ya nini. Yango wana biso tokokima epai ya bapoliticien te. Tokokima ka epai na biso moko. Epai na biso moko yango ezali nini? Ezali ANATC. Et ANATC ezosenga te alternance tout ça la ensemble ya ba chef coutumier nyonso ya République démocratique du Congo pour être tobimisa président ANATC oya kozala le vrai chef coutumier oya kozala solo na kati ya mutema ya ba chef coutumier te lolenge lekola ba oyo bauti koleka o to bengi na kombo ya difima oya détruire le pouvoir traditionnel congolais. Et nous les chefs coutumiers on dit non. Au monendenge gouvernement congolais ya yambo ya turo oyo eboyi birongi ya kala ndenge pe biso ba chef coutumier to lobi ete na kati ya assemblée oyo to lingi to sala général to boyi birongi ya bato lokola difima parce que ce n'est pas un chef coutumier. To boyi birongi na bango pambate bakumbi biso na ba erreur oyo lelo ba chef coutumier bazali du sous respecté te yango to seng alternance était président de la République aluka pena makasi na tia mayele na ye na kati ya ba conseiller na ye conseiller oyo azali lokola ya tradition aluka lolenge ni ya kobenga assemblée générale oyo po ete to luka koma ya ko voter président ya ba chef coutumier yango wana ngai mfumo basuku mini Congo Sa Majesté Zombi Fabrice, je suis parmi le premier candidat oyo atiete à la présidente ya ANATC pour être akumba ba chef coutumier na kati ya paradis oyo nzambe apesa kibiso bokonzi. Bon, Sa Majesté Ngongo Lobi o déclaré makambo na bino makambo sikoyo ekoleka kuna na Afrique du Sud. Oyambaki sangwana ndenge tango ko bandeko na biso bako menacer bako beta bango yo moko za parmi bato yo balobaka lelo tamba ko loba mamba félicité bimana kati na yo. Je suis nazali na capacité wana te ya kokende kotia na kimia en Afrique du Sud. D'ailleurs na uti à peine en Afrique du Sud et puis na zozonga en Afrique du Sud. Moi je pense que o ezo passé en Afrique du Sud ezali eloko moko oyo tokoki kaka te ko condamner ba sud-africain. Donc pour moi je pense que je peux vous dire clairement vérité parce que je suis chef coutumier. Nazali pona bato ya gauche na bato ya droite. Nazali église au katikati ya mboka. O ngai fona sala na kati wana ezali ka kosenga kimia ya bakoko na ya nzambe na likolo ezala na kati ya peuple sud-africain. Mais peuple sud-africain ko réagir o ya réagir quelque part ezali na ba raison na bango o bazo ko réagir par rapport ya promesse o l'état sud-africain et sala kapa ya bato na bango. Mais et kokoma mabe tango bakomi ko réagir na kati ya nzoto ya bapaya na kati ya nzoto ya ba oyo bakei kosangana na bango po etezali Afrika. Koloba ete kokende kokotsa kimia kuna ezali mwa muke pasi pamba te eloko wana tozobenga na kombo ya xénophobie ezali eloko moko oyo ebandi lelo te ebandi utakala. Mais ngana kosenga kaka na ba peuple sud-africain o bazo kokende na Afrique du Sud comme na ba vacances comme na kotanga comme na koluka vie bayeba esika nini ya kofanda bayeba esika nini ya kotambola bayeba ndenge nini ya ko se protéger bayeba musala nini ya kosala na musala nini ya kosala te. All the king of South Africa and the king Buthelezi Guru Buthelezi, I know he's a king of Zulu nation. I'm asking to him as a leader to try to bring all these chief and king together of South Africa to give the message of the peace for South African to stop killing other foreign nation. And then other things I can say, Mr. Journalist, you have to know a country by country has got law, the one you have to respect. I think is other things, the one our brothers South African, they are declaring. I think they also have a right to saying in our country, we don't need drugs. We don't need some other foreigners to train our boys in the drugs, to train our boys in the criminality
issue other things. So it's also right for them to save their country. But just the way to kill, that is the bad. That is the way we condemn. But look, I'll tell you one thing. South African, they have to know why their country is named South Africa. God chose that country to be one of the country, the one other foreigners in Africa, they can go to stay there. Because when the foreigners there in your country, God also is going to bless your country to have investment people, to have a people who they can put their money for that population. So for you to say we don't need again foreigners, they have to go. God also can close. God also can stop these people who are putting their money in South Africa. So that's why me as a king, I'm there for the nation. I'm there for the peace. I'm not there for separate people. I would love to ask my brother, my sisters in South Africa to put peace, to don't kill their brothers. This skin black, we are together. Africa is one. Africa we cannot separate. Because here in Congo, we also have a lot of South African. Here in Zambia, it's got a lot of South African. In Zimbabwe, everywhere. So Africa, we have to stop even the passport, even the visa. We have to stop the border. You can hear your brother Malema, what he's saying. Don't hit yourself. When you kill your brother African, it means you're killing yourself. In South Africa, most of 85% of girls or women, they are married by foreigner. So you guys, you must understand, so many children who they are now in South Africa, their fathers, they are Congolese, they are Nigeria, they are Zimbabwean, they are this. So if you saying you chase away your brothers, so what about your nephew? They will go away. So we are together. Africa is one. Let us love each other. South Africa, Congo, Nigeria, Zimbabwe, Angola, Namibia, we are one. Let us to be together. This is a message from the King of Suku Kingdom in GRC, Her Majesty King Fabrice. I'm giving to South African people to put peace in South Africa. Thank you. Thank you. Oui, merci bandeko balandi de comme boyende zalaka boyoki non boyoki Sa Majesté Fabrice Zombi nenga lobby. Alobi asengi kimia, mais kimia peut côté il faut mon konzambo ko fandi sa chef coutumier place moko parce que place bazali secrétariat général anatese ko gérer bango et ezala na mbilinga bako yoka na te bango nyos ba chef coutumier mobule ezali nana kotia kimia kuna mo konzamboka fandi sa chef coutumier ndeko Sa Majesté Fabrice Zombi alobi boye ba chef coutumier ya Congo bazala sur la valeur te pour na comité ko gérer bango sikoyo alinga azong sa valeur ya ba chef coutumier nyonso mboka na biso Congo yango asali déclaration oh yanga ko luka solution lié na la refandi se ba chef coutumier nyonso dialogue pour ba fanda kimie kote na mboka na biso Congo bana lingwala boko lela debu lingwala bozala mitema ko kita na lobaki boya bato nyonso oyo basuniaki kulutu na ngai mokebai biso baleki na yo tokotika yo te toyebi tumbo banda toyebi liti na yo mena bandoki basilite malgré bokolo ba bakangi ye o bakosala bona yebisi bino makambo bele bokokanisa wana bongo ekosala mate nzambe aliki bata mokili pe ya nzambe batutaka nango tolo te tika te kimi ya nzambe ezala na bino pona mokolo mwa lelo ekutani lobi